Oyo chaîne, oyo chaîne na danger, Congo chaîne na danger. Tin, terrain, tin, terrain, oyo chaîne, oyo chaîne na danger, Congo winner danger. Tin, terrain, tin, terrain. Lusabonne, bosabonne massivement na Congo Winner. Congo Winner, c'est du takatakata, ta, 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 ti, ta, ta, bou. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci de la confiance et la fidélité, très chers abonnés de Congo Winner Télévision. Et si nous avons partagé ceux qui te suivent, bakou et surtout ceux qui ont biso na banda kuna bino sa permission ko la moyibi et ça la biso bien pour les alliances on a bino déjà to signé à travers votre émission Tolobela na nzela site oyo Congo Winner Télévision. Yo moto ozwi libaku ya kotala biso mokolo ya lelo, papa, maman, yaya, abonnez-vous massivement sur notre site, vous serez pas déçus. Ici c'est l'information, pas de polémique. Ah, ce qu'on dit, c'est beaucoup de gens bato nyonso, ba star nyonso bolukaka, ba journaliste nyonso bolukaka. Ndako na bango yango Congo Winner Télévision. Abonnez-vous, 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 vous serez pas déçus. Yambo kofongola page émission mokolo ya lelo, tolinga kopesa mbote mingi na bandeko bazo soutenir biso de loin ou de près pona le poto balobaka ingratitude est condamnable. Topesi mbote mingi na madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre mokolo boroyo depuis London. Maman, merci pour le soutien. Topesi pe mbote mingi na Miss London. Un grand merci aussi à l'infinité Fégil Vasimba, célèbre star Yangel ya Tania Mukoko. Topesi pe mbote mingi na kulutu na ngai, bienvenue Vangasele ya Flora Pambani, je te salue. Mon vieux Cédric Mbaki Rao Banki Matonge Bomoko, topesi mbote. Un grand merci aussi à madame la journaliste de Safety Télévision Laura Bidjimini oya biso, miliki de la presse oya yo apesio mbote mingi. Merci bandeko bolandi. Lelo na plateau na biso tozana Isaac Loshiku. Ye tolinga koyambe moi trop par rapport à Pembe, ce qui ba news eza sur le terrain tolinga kosola na ye. Montréal a dit de Lumumba fongolé la biso déjà plateau. Isaac Loshiku, bonjour et bienvenue dans notre émission. Voilà, merci mon ami et frère Miliki de la presse. Déjà nazara la bienvenue na Tolobela et puis na Congo Winner. Bah bonne na bino tout ya bonne na biso tout en fait ya Congo Winner bah comprenant déjà que nazara déjà la bienvenue. Merci encore une fois d'avoir pensé à moi. Merci na bande retour, ba rozali ba couper rotala biso. Et puis merci na Adida Lumumba les cordons ya Congo Winner. C'est-à-dire que na bi lelo after hour cordon salanga rande te yokanaki. Et puis un grand merci aux personnes aussi qui me soutiennent. Non, là je vois comme ça Cadet Tsundi du 21e siècle, les Rois Lions, Tonton Nyekese. Et puis un grand merci aussi à Guillaume Tingani, les concurrents Liboso Ngomba na Sima Ngomba, na Katika Tuane Zara. Et puis bon séjour américain à mon ami et frère, un Congolais de moins au Congo et puis de plus aux États-Unis d'Amérique. Il s'appelle comme ça Tichik Makengo, Tonton Chic Papa Natissel Makengo. Et un grand merci aussi à Christian Moukoko depuis les États-Unis d'Amérique, il y a Henri Moukoko. Un grand merci à Papis Motimbi, mon ami et frère depuis. Et puis un grand merci à David Yavel Sabio, Randipo, à Diogo Swan. En tout cas, vous êtes tellement nombreux. Un grand merci à vous tous. Voilà. Merci Isaac Loshiku. C'est un coup de c'est un solanayo. Boni actualité, il y a des plaies qui pombent. Pour Yozara, moi, côté on a trop. Hein. Non, voilà, artiste des plaies pour Maniance, il se comporte très bien, il se comporte à merveille. Tout le monde a commerce que ndeko na ye oyo azalaki na posa bayokana bayokanaki, tout le monde a eu logo esalaki, hein. Et puis pour l'information, hier on était déjà avec l'artiste na Sainte-Thérèse, na place Sainte-Thérèse, na Maeva, place oyo artiste il va se produire, c'est 25, sauf imprévu à calcul, il y a date, voilà, mais au, bah, de tout baby, que ça, le 25 janvier oyo, na Maeva Palace, l'artiste va se produire, voilà. Donc, azan est bien, hein, Pomba azan est bien, réponse pesa ko se comporter dans le calme, mais malgré, moi, bah, problème est belé, mais tellement qu'azan a terrain, on va essayer de faire la promotion, il y a, il y a, il y a réponse pour que, et toucher, moi, bah, couche haut, peut-être qu'il touche à quitter, voilà. Réconciliation des plaies qui Pomba na frère naé, un fabricas que je salue à passant, n'a pas bino pe besoin d'aller bon quand même pour le bel comme moi trop par rapport, mais le l'homme réconciliation quand même. Non, mais s'il faut être vrai, parce que à part moi, Mouyaro, Yago, Yago Zala, moi, moi proche, tout moi, c'est dit qu'on s'est payé là dans mon tout, mais faut ça rappeler vrai par rapport à ma réaction à Batou. Tu vois, dans le bango déjà, que réconciliation wana, pour nga, si ça n'engage que nga, il n'y a ça à mater. Ce qui est engagé nga, n'a rien dit, nga ngote. Pour quelle raison? Non, par rapport, il y a, il y a identité, tout par rapport, il y a comportement, il y a tout, tu vois. Tout ça, il y a Kamboutende dans le baraque, pour te dire que pardon, ils allaient, oh, écoutez la biso. Vous comprenez? C'est-à-dire qu'il y a salio mabe, pour ne dire que tant on enseigne pardon, ou limbisa ngate. Faut tout ça ramakambu, na ndenge ya bien bala moko. Et puis tant que total réconciliation wana, biso tout au comprendre que on dirait eza bénéfique pour na mutu moko, ou soit on dirait mutu moko boye nde mutu asepela nango. Totalaki ntango Pomba akenda otala ye na répétition, biso tout totalaki yango. C'est-à-dire ressentir que Pomba alai na mwa charisme wana. C'est vrai qu'il était invité, mais alaki na mwa charisme wana. Mais sikoyo noko wana mosusu, bosentir mpenza que, c'est-à-dire, mino ekangama te. Mpo omoni frère na ye azalaki mpona sema. Eza kaka mpona komona frère na ye te. Je sali ma sœur Guidil. C'est-à-dire que ya kati eza te mpo amoni frère na ye te, eza ke eloko moko boye abandaki kozela po prouver bato. Tu vois, certaines choses que nous faisons, ezalaka te mpona kozala euta na kati ya motema te, ezalaka mpona prouver bato. Bino bolobaki ngai na Dida Lumumba tolobanaka te, omoni sikoyo ke ngai na ye tolobani te. Ocomprendre? C'est-à-dire, tosenga nini côté oyo notoloba tout à l'heure que noza vrai? Tosenga nini? Lokola base réconcilier, artiste na biso Fabregas, maestro oyo biso tu toyebi, et puis oyo bato ebele bamonaka ke akamta double discours, azalaka hypocrite, cette fois-ci asala yango na mwa en fait oyo tolobaka mwa véracité moke, c'est-à-dire ezala mpena mwa vrai. So eza vrai te, en tout cas ekozala pasi. Et puis c'est une dernière chance oyo baartiste et musicien bapesi ye, surtout Déplique apesi ye. C'est-à-dire, soki lelo oyo na Déplique Pomba babebani lisusu, yebango ke ata na Bekam oyo autaki kobima mpa na ye, baoyokanaka suku te, bacomprendre mpena ke eza identité na ye. Parce que il faut pas se voiler la face, ya bato tout bayebi genre ya comportement ya maestro Fabregas. Il était le seul ou soit la première personne ya koyela biso attitude mumpe benda nkoni oyo biso tout omonaki aimmortaliser baFally Ipupa, baFerre Gola. Mais after g wana azongela soki oclashe sur Fally, tu vois, wana eza sikoyo bacomportement moko boye oyo peut-être na ye alongola oyo ndeko nanga de longue jambe alobaka. C'est-à-dire, bacomportement mosusu na bagenre ya baingratitude mosusu bato bazalaka nango, ezalaka inné. Voilà, est ce que faut me kolongola yango? C'est-à-dire, oyo eza dernière chance, eza Déplique kaka te moto apesi ye, mais baartiste musicien tout bapesi ye. Je ne pense pas que je wana oyo asali akomeka koke esala yango mpe Héritier Watanabe. Je ne pense pas te, parce que Héritier n'a pas ce genre de comportement d'hypocrisie. Héritier n'est pas hypocrite. Héritier so esimbi te, esimbi te. Et déjà une Héritier bawele eloko te. Par contre, ye ku moto abanda yango, moni ntango naoloba ke aza moi genre ya babato ya mabe, faut tomeka kocomprendre. Papa, yo koimagine, yo oza journaliste, ngai na journaliste, yo obengi par exemple Adida Lumumbu yamba une émission, Adida boyi. Ngai nabengi Adida aya na yamba une émission, Adida aye. Yo ozosala voice, ebisa Adida ke ah, bajournaliste ekuta mike mike wana ondima bayamba yo, mengo ozoboya. Eza te, eza ka moko na oyo Fabregas asala, aoyebisa bamusicien nake orchestre moke kutu neti ya Héritier amemi bato na Poto bakimi te, mais orchestre na ngai bookima na Poto. Par rapport atalaki te ya carrière solo mpo ye azalaki déjà Papa. président par rapport ya président Héritier Watanabe. Eloko moko tokoloba, à part mambo ya carrière solo, faut totalaka grandeur ya motu, faut totalaka niveau ya motu. Héritier Watanabe déjà na maison mère ezalaki lokola azosala carrière solo ti mais nyonso mambo ya solo te. Je ne suis pas là mpona kolobela Héritier, mais naoloba makambo eza vrai. Héritier, yo yebi yango teke na mboka oyo, na orchestre lokola Wenge Musique ya Maison Mère, le seul artiste et musicien oyo atya banzembo koleka bachanteur tout na orchestre wana ezalaki Héritier Watanabe. Héritier Watanabe atie banze, akota atie deux nzembo na album moko, et puis babakiseli su deux nzembo ayembela bato, c'est-à-dire interprétation ya banzembo ya bato, mais ye su moto ayembi yango na ayebi yango te. Parce que kotala déjà bongo ade alokwa moto asala carrière solo. Et puis bango tout na kati ya orchestre Wenge Musique ya Maison Mère babandaka kogumbamela Héritier Watanabe, kakol kutu te. Parce que nga atala moto lokola Kabose Bulembi aoloba na télévision, abi Héritier Watanabe azalaki danger na Wenge Musique ya Maison Mère. Héritier Watanabe bazoyemba na répétition, imagine ve na biso Emile Alias, chef ya répétition, Emile Alias akati rep, Héritier abini eh, Emilia, nga na olinga nasala vocal na ngai, yokaitisa bato koyemba. Ocomprendre? Yebisanga sikoyo, Emilia na age mokolo ya Wata na orchestre azalaki na poste. Héritier, koyebisanga poste Héritier na Maison Mère ezalaka nini? Azalaka na poste te, mais azalaki déjà danger. C'est-à-dire que kolobelanga par rapport à carrière, okosala 10 ans ya carrière na moto asali 2 ans ya carrière, moto asali 2 ans ya carrière solo aleki yo na baréalisation koleka yo moto osala 10 ans. Moto asali 10 ans ya carrière solo to moto oka olobela wana, maestro Fabregas, yebisanga concert oyo ya monene ya beta depuis abanda carrière na ye ti akomi lelo. Atlantico mpe eza mpe grand concert. So tobi tosangisa baconcert na ye nyonso, bomonaka eleka 10 te, ekoma kovoir même pas 7. Héritier Watanabe abimisi album te, mais abeti concert, tomona carton oyo ayemba solo bandeko mokili elingi ngai te na concert Atlantico oyo obeti lisolo. Héritier Watanabe abeta yango. Héritier Watanabe a osé ya kobeta Olympia de Paris oyo peut-être moto aza na 6 ans ou 7 ans de carrière asala te. Ocomprend? C'est-à-dire kocompare bongo ezalaki mwa genre yango. Nalobi, napesaki exemple na mpona olakisa que Fabrigas, c'est une personne oyo aza, c'est-à-dire oyo baloba ase métamorphosaka na balolenge ebele. C'est-à-dire aza motu moko boye ya, voilà, hypocrite ka nde tolobaka. Comportement na ye vraiment ezalaka vrai te, ndenge bato ebele bamonaka mpe azalaka mpenza mwa vrai te. Mais cette fois-ci tosenga lokola basali réconciliation na Déplique Pomba, ezala vraiment na ndenge ya solo, c'est-à-dire azongela baesprit na ye wana oyo ya bandenge moko boye te quoi. Voilà, attitude mu mpe ezala ya solo, atya baattitude moko boye te ko oyo eloba na noko moko boye akosaleka te, atya kosaleka te, azala mpena mwa vrai. Voilà. Merci. Maintenant, ndenge tomoni réconciliation na seke bino mpe baattaché de presse ya Déplique Pomba, vous êtes prêt ya kosala mpe promotion ya casino, ya concert casino ya Fabrigas? To rectifier moke, je suis fanatique et puis proche de l'artiste. Proche de l'artiste, mais tant que chroniqueur. Proche de l'artiste. Les attachés de presse et artistes et musiciens bazali bazalaka. Soki kosala promotion nakoloba que artiste akoparticiper na Casino de Paris, on m'a pas payé pour ça. Fabrigas ne m'a pas payé pour na promotion ya concert na ye. Maintenant, soki Déplique Pomba asengi, nde asengi bino baproche, baattaché de presse na ye, baceinture na ye, baneni na ye nyonso, au nom de Déplique Pomba ye moko alobi bongo, bosala te? DJ bino jete sali. Je ne travaille pas pour de l'argent, mais je ne travaillerai pas pour rien. Vous comprenez? C'est-à-dire nasala te mpo na mbongo, mais nakosala eloko moko boye te mpo na pamba mpe kaka. Quel que soit nos relations oyo toza nango na Déplique Pomba, parce que hier tozalaki na ye, on a pété de champagne, banini, c'est bon. Pas, quel que soit barelation toza nango na ye, nakoloba que l'artiste et musicien Déplique Pomba sera invité tel jour na Casino de Paris. Mais soki ekomi tobeta na lisolo ya mokolo concert, c'est que bapakoli nga et puis nabeti lisolo wana. Soki napakolami te, nakobeta lisolo produire au Casino de Paris tel jour te. On a plus ce temps ya kosala makambo pour rien. Nde na otoloba tout à l'heure, je ne travaille pas pour de l'argent, mais je ne travaillerai pas pour rien. Comprendre? Voilà. Donc nakosala yango kaka te mpo ye na Déplique babongisi mpona faire plaire na Déplique, nalingaka yo, naza mutu na yo te. Wana peut-être basola na bandeko mosusu oyo bakosala na bango mpona souci ya ko, voilà, basala yango na bandeko mosusu, eza mpe problème te. Comprendre? Eza problème te. Moi, je tisse mes relations avec l'artiste Déplique Pomba entre nous. Ndeti nini toloba tout à l'heure a que concert eza le 25 janvier a na Maeva Palace ya artiste Déplique Pomba. Voilà. Pozwika temps opesa message a na Congo Winner que artiste se produit le 25 décembre na Maeva, le 25 janvier na Maeva Palace. Eza mpe ka facile tanto mpe na bémission na yo olobeli mpe non, artiste akose produit tel jour boye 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 na Casino Palace, hein? Non, na Casino de Paris. Te, ya Casino de Paris eza concert na ye te, faut sala nyonso wana. Non, j'ai dit ceci, pas ya mpo olobela Déplique te, mais olobela artiste Fabricas. Soki bozokona nungunungu mo oyo ndeko na biso mozeki, ndenge olobaka deux fois deux fois, ozokona deux fois deux fois na artiste okoma. Te, nga déjà oyo na mosala oyo tosalaka ti tokozalaka na baproblème na baartiste te, parce que bango basalaka biso, biso mpe tosalaka bango. Ocomprendre? Mais ce qui est plus important eza il faut avoir le respect, le respect, la considération. Artiste aza na considération te vers yo? Alobi te ke aza na considération te envers nga. Peut-être pas bato mosusu asala yango, aza na manque ya considération. Ocomprendre? Yango sikoyo naolobelela na cadre, déclare au nom de la presse. Na cadre ya bandeko bazala considéré te. Ocomprendre? Neti makambo wana, père, nakozala nakowelela te, bayebisi nga eloko te. Lokola kaka namoni date eza tel jour, bamona ye na bandi oloba artiste akobeta boye, papa ye na ye mo mpa komona nga neti kaka jour wana mposa totya ye ka et voilà. Donc or nakosala yango te. Soki balobi na nga na recevoir message, tosololi, voilà, nakosala yango sans problème. Na bato nakosalela yango mpe sans problème. Et puis entre nous, tokomisa makambo mosusu danger te. Casino de Paris eza arena te. Casino de Paris eza stade de martyr te. Casino de Paris eza stade de France te. Ezosenga mpe promotion quand même, ezosenga promotion mpo eza concert. Promotion wana ezosenga nga nde motu fo nasala yango to bango mo fo basala promotion? Esenga nga motu fo nasala to bango nde? Ataki congomani, ataki chroniqueur, okoki mpe kosoutenir frère na yo. Lokwa naza chroniqueur, lokwa naza congolais, lokwa mpe aza frère na nga, hein? Avant nga nabanda na kosoutenir ye, hein? Abanda nano na kolave bamémoire ya bato tu oyo batikala na baproblème mpa na ye. Bafrère ne baartiste, baartiste musicien ou bien na ngambo ya presse? Nalobi abanda na kolave bamémoire ya bato tu oyo batika na baproblème na ye, c'est-à-dire na touché bacouche tout. Tu vois, l'artiste et musicien Fabrigaz, hein? C'est un grand artiste de mon pays, nako ignorer te, mais suite ya bamakambo bato balobaka ya comportement na ye, yango nde elezaka bato. À un certain moment, il ne faut pas tokoma na baniveau wana. Soit tu ne passes pas à la télé, soit tu passes à la télé pour raconter bamakambo eza ya yo. Mais yo oleka na télévision mpona kolese bato, c'est pas bien, tu vois, c'est pas bien. Artiste asala mosala na ye. Soki nde natoloba tout à l'heure, soki bacontacte nga, tobeta lisolo ya Casino de Paris po yo mpo tobeta lisolo yango. Mais yo mpo nde ozaka na bon, ça va, tosala jeu moko boye. Fabrigas abeta wapi? Eza jour nini? Est-ce que donc me monde te na tosaka jeu wana, bato bacomprendre. Te, eza le 27 août. Na 2000 combien? 2024. Eza na heure nini? Na 18 heures. Bateki combien de billets? Babillets bando etiakama te. Voilà, omoni ke koto wana mpe yo mpe moza na mwa mbruit. Or ye mwasi soki bafongola billetterie, omoni, c'est à dire que yo mpo olingi osala promotion, mais neti kaka mpo comprendre no makambo. Non, nga nalingi osala promotion te. Boso tobi tosala promotion, tosala mpo artiste akende liboso, mais fo eza non, toza mpe kuna tanga te, ezana eloko mpe ezana eloko te. Non, biso toza bamawelisa te, toza mpe baluli te. Nalobi nde na taki yo nde posa na, puisque yo mpo ozalaka mwa proche de plus, puisque de plus que basali réconciliation na Fabricas, yango nde natuni mituna na ngai nyonso wana, si vous êtes prêt yo osalela ye mpe promotion. Bon, c'est bon, pas mal. To se déplace wana asi, bandeko balandi biso déjà. Bato balandi biso bacomprendre po nde bacomprendre te. Nalobi boye: l'artiste et musicien Deplick Pomba va accompagner son ami et frère au Casino de Paris. Vous comprenez? C'est-à-dire nde déjà nalobi bongo, bato bacomprendre que Deplick aza na Casino de Paris. Ce que kita bango basala recherche ya date, ya heure na ya lieu, voilà. Merci Isaac Lushiko, omemanga moi cher frère na bien. Mais nde toza boye, déjà retour déjà Ferre Gola J7 ya dia na mabele na sur omonaki bandeko na biso ya Mark Aozi déjà bayilunga wetu déjà, bandeko ebelebele baza déjà na mabele. Tomoni susu retour ya baconfrère na biso na bayoutubeur na ba ya bayoutubeur, hein, bayoutubeur baza déjà na kati ya kini na ngambo ya victime kuna. Mais kozonga ya victime, tomoni nongo nongo susu ya Manike de John, que je salue en passant awa. Donc nayebisi yo, opesi mbwambwa boyi na ndeko na biso Jael na Fally Pupa aussi na babiro so ya Fally, azwi ne décision ya kosalela président Héritier Watanabe promotion ya Chemin de la gloire. Na ngambu no Isaac Lushiko, Maniki azokende ndenge nazofonctionner comment? Est ce que faut kaka bongo tout le temps kaka kombo na ye? S'il faut tout rectifier, moi moke, excusez-moi, baconfrère te, bato bazonga baconfrère te, faut tosala vraiment part des choses, baconfrère te. Bandeko na biso bajournaliste mpe bayaki ti namonaki retour ya Mike Lokamba, si je me trompe pas, nayebi yemoki. Ye mpe azalaki na compte ya délégation to yakendaka deya poto? Alai na compte ya délégation. Ye mpe bapesaki visa? Oui, Mike Lokamba tomonaki. Azwaki 5 ans. Azalaki na délégation. Archevêque mpe azwaki 5 ans na compte ya Oui, azwaki 5 ans. Bopwani. Bopwani te. Akendaka déjà poto sans que makambo wana boye. Mais j'ai chopé na, pardon, ser na biso Grâce te mopa akendaka déjà poto, akendaka déjà États-Unis déjà, ye mpe azwaki so 4 ans na ye. Akendaka wapi? Akendaka poto, akendaka ba États-Unis. Omoni, problème oyo ezalaka mpa na nga, surtout nalingaka mpenza te tosilikisaka bato bataka biso. Ocomprendre, faut tobetaka lisolo ezalaka vrai, hein? Omona déjà photo ya sœur na biso, totanga nkombo wana, na Dallas. Oh, Grâce akendaka poto, Isaac Lushiko. Ah, akendaka poto. Papa, tozosolola. Nga na tolanda bamambo wana to akendaka ba Dallas, ba New York, non, mais nayebi ke Grâce aza basere moko. Grâce te mole abomaki libala na ndeko na biso wana panzu wakombrie sere na biso wana, ocomprendre, azalaki déjà na ba New York. Azalaki wapi? Azalaki deja na ba New York. Eloko ya malamu nasepelaka nango ezalaka nini? Nauta oloba yango récemment. Omoni ntango bamakambo ebele ebele esalamaka, nayaka neti mopanzi mopanzi mopanzi, après nakomi wana. Ocomprendre? C'est-à-dire, passeport rouge oyo babenga motu passeport rouge, passeport rouge ezalaka mpona nini? Fabrigas l'artiste babebanaka na Karine Mokonzi, tu vois? Ntango babebani na Karine Mokonzi, Karine Mokonzi la baronne, babebani na Karine Mokonzi, esengi sikoyo fo asala moto ya sika. Grâce te boseri wana akendaka bachine na ye, badubai na ye, poto oyo akende ezala Turquie. Nde balobaka Turquie aka poto te, ocomprendre? Poto akende yaka Turquie. Yango babengai passeport rouge mpo na kosala nini? Mpo na koluka kodiminue Karine Mokonzi. Je ne suis pas là mpo na kolamusa bamambo eleka te, ocomprendre? Donc baoyo bayaki baza baconfrère na biso te, eza bapire petit ya vieux na bango. Adoya bapire petit ba, moi confrère moko. Toloba tout à l'heure déjà que Mike Lokamba, soki ezalaki akenda odiembela mpona visa na okamwa grand frère na nga, parce que ye akendaka déjà poto à part mambu ya Fally Ipupa. Donc eza eloko moko boye ekamwisi nga. Bon, c'est bon, na baconfrère na biso mpe bayaki. Voilà, tomoni baye bayaki sasa. Makambo ti oloba ya sœur na biso Manique de John, il faut toloba makambo mosusu na mwa sérieuxité, comprendre? Sikoyo na ngambu na part na toyingi mpe yaki oexplike biso clair, atake humain, atake congomane, atake intellectuel, atake journaliste aussi, oyo Manike asali vers Fally Ipupa, tobenga yango ingratitude, tobenga yango miziki walobaka pomba déplique, tobenga yango miziki ou bien nayebi te terme nini okolobela. Déjà motu moko ayebisa yanga ke Manike azalaka na ingratitude inné. Manike, c'est-à-dire abotama ingrate, abotama déjà bongo, c'est-à-dire akochange te. Et kosala bongo mpo na nga déjà naomona yango eza mabe. Tu vois pourquoi eza mabe? Parce que lelo oyo komoyebisa biso que Fabrigas nde moto asalelaki yo passeport, or en réalité faki mpe ye amemi poto, amemi yo poto te. Et puis vérité mo uta oyebana tout à l'heure, ebi pourquoi Fabrigas amemi ye mpe poto te? Yaki mpo na kwiti. Elaki kwiti. Amemi ye poto te mpo na kwiti. Période wana ntango baokende na baambassade mpo basala bapasseport na bango, ndenge ezalaka wana, en une semaine avant voyage, baye constate ke Manique de John kwiti eke ezongi. Fabrigas amemaki ye poto te mpo na kwiti. Poto Fabrigas akenda, bamisie bakimaka ye wana, amemaka ye te mpo na kwiti, ocomprendre? Yango omonaki batikaka ye. Et puis so otali bavideo oyo Maniki azosala, ezozala ke aza na kwiti. Boyo omoni te ke na ndako na ye aodemare bato makasi, mais ntango akomi na TV pa Frank Stemai, nga nakofinga Fally te, nga nakosala boye te, naoloba nde mpo na Jael. Mais ntango ozongi na ndako, nga kutu Jael naomona te, nga na otouche likolo likolo, c'est qui? C'est Fally Ipupa. Directement nous voyons que bato baotala nga, en tout cas bolimbisa nga, Manike de John à part kwiti akomi kokoma na problème mental. Analyse ozosalela. Oyebi ke Babia Ndongo akufa kala na mboko, hein? Tozwa sikoyo Babia Ndongo aza en vie, Manique de John aosala mambo asala po akoma otanga nkombo ya Babia, parce que Babia mpe akakufa. Babia ntango azalaki vivant, otanga nkombo ene te. Babia, la plus grosse erreur oyo Babia Ndongo asala na vie na ye mobimba eza kobota na Manike. Plus grosse erreur oyo Babia Ndongo asala na vie na ye mobimba eza kobota na Manike. Soki otali vie na biso Njora, ntango bayokanisaka bango pa vie na biso Willi Musheni, omonaka ve Njora ndenge alobaka abi makambo oyo nyonso, Manike yo moto oza à la base ti prince esimba te boye, eza yo, ocomprendre? C'est-à-dire ena makambo mosusu balingaka te kobimisa na TV, mais bayebi pourquoi. Manique de John aza oyo ndeko na nga de longue jambe auto oloba récemment, aza ndoki, aka na maseke. Ndoki eza kaka te ke koboma bato. Ndoki eza moto mpo asala makambo à la contre ya logique. Yango wana aza ndoki. Manique de John aza ndoki. Quelque soit ingratitude ezalaka na makila na ye, akoki kobimisa ngo na miso ya bato nyonso te ke bacomprendre mpena ke aza ingrate. Jamais abetela biso lisolo akendaka auta poto bani bani. Est ce que daya tomona photo ya Manique de John ya poto? Yo ndo waka makasi na bafoto, oluka so foto ya bato ya grâce te. Nde toza boye, biso nyonso tozala ba mike. Ebi pourquoi tokangisa bafoto? Tozalaka ba mike mpo na ntango tookola, bandolakisa biso baétape par étape. Sikoyo oyeba mwana na ye eleka na poto, foto ya poto eza te. Ndeni Jael Show, ngai da makambo nalingaka koloba te. Nga makambo ya bempoli nasolola yango te mpo naboyi lobi ekomela nga mpe problème. C'est-à-dire makambo ya bempoli nalingaka mpena kosolola yango te. Mais eloko ye mpe azosala eza mwa genre kokoma kotikala bamitakala banini banini, voilà. Et puis motakala yango mabe ya kosakana te, donc voilà. Donc, tout ça pour Manike de John eza déjà ingratitude. Alors ce qu'on a ngambu ya la team ndenge azwini mokano asalela Héritier Watanabe. Bonga bomoni na ba répétition bongo azoloba ngo na kati ya ndako na ye. Azoloba ngo te officiellement. Et puis kasa de ba demande na ye. Tozalaka na internet biso nyonso totomona récemment awa Francis Dibaya azalaka mayele ya kosakana te, autobimisa video moko boye oyo wata aleka na télévision, wata alobaki bato ya mafinga, bato ya bilobaloba pembeni na biso lisusu te. Naboyi na nga bato baya bafingelela nga bato, po ntango bango bafingelela nga bato, ntango bakolongwa bakofinga mpe nga. C'est le cas avec Manique de John. Manique de John, ntango Prince Babi azalaka na la team wata, deloge nini Manique de John apesa wata te. Mais ntango Prince Babi alongwe la team wata, et puis moto asala mpo Prince Babi alongwa la team, c'est Manique. Peut-être omoni ntango azalaka na sa bakwiti na ye, abosanaka makambo ebele oyo asalaka. Héritier oyo ye atraita na bandenge nyonso, lelo oyo ye akomi lisusu ya bato ya la team wata ndenge baza wana, baza bato ya mayele. Et pourquoi Francis Dibaya abimisaki video wana? Abimisaki video wana mpona kolakisa Héritier Watanabe ke tala makambo olobaka, komeka kosala yango te epai ya Manike, parce que baspiritas bato nyonso wana bakosepela na yo te. Voilà. Donc, et puis Héritier Watanabe en ce stade, il n'a plus besoin ya bato bakoya mpo bafinga. Il est déjà héritier, oponanga 1 million de vues sans que moto afinga. Sigo Manique de John eloko te, ingrate, purement ingrate. Ata yo so okabeli chemise oyo, lobi kuna asengi yo sandale, ntango opesi te akoboya yo. Voilà, c'est dans ses habitudes. Donc mais akoma mwa bato bazalaka pembeni na ye, surtout Jonathan mwana na ye, asa effort a aider mère na bango baki ata CNPP po esala mwa bien, po mère akomokoma neti na mwa trouble mental, quoi. Voilà, merci Zaki Chikiou, merci na passage na yo. Bazola sabiso déjà kuna TV Zangonga tokomi na biso na soki émission. Bandeko batali biso mokola lelo ba retenir ni na passage na yo. Voilà, à retenir ezaka que voilà, merci pour la invitation na yo. Bandeko tout ba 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 rotala biso tout ba rotali biso. Merci pour la confiance au bopesa biso. Et on a ngana épinglé mukeli kambu ya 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 pour na likaki yango à la va vite ya Ferre Gola. Orchestre Jet ya Ferre Gola. Ferré face à l'effort à balobara nini, a recyclé en fait bureau na ye, a recyclé bureau na ye, bakoma na niveau ya otiela biso ba date exacte, bakoma na niveau ya kopesaka biso vraiment le maire de l'artiste. Vous voyez, donc artiste aza na level moko boye oyo esenga fo makambo oyo azosala ekokana. Mais sikoyo Ferre Gola, c'est comme si level oyo aza nango na makambo asala ekokana te, ekomi okoma lokola mwa décalage banini. Voilà. Merci na bandeko tu batali biso. Ka nde nalobaka nga nazalaka wana te mpona koloba after nasenga pardon, nayebi nde basengaka pardon te. Donc makambo nalobi engage nga, le propos tenu, ça n'engage que son auteur. So omoni eleze yo, nakoya pa na yo te. Et puis esengo ezalaka wapi? Bato wana batiela biso bacommentaire, bango nde bayebi biso. Nayebi ye te, nakotikala mpe kokutana na ye te. Voilà. Donc, et puis suka nango omonake, est-ce que tu peux me donner ton numéro? Ofingaki nga mpo osenga nga numéro. Voilà, aucun jour nga na osengo numéro. Voilà. Bambote na yo. Bambote na nga déjà ya liboso mpo Adida Lumumba le cordon, kaka ndenge nalobaki after a makambo ozala kitoko ya kosakana te mpo nayebi kekendaka déjà bongo. Un grand merci à l'assistance de notre sœur, hein, elle s'appelle comment? Ursula, voilà, Ursula, un grand merci pour ton assistance. Et puis un grand merci na bandeko tout baabonné tout ya Congo Winner. Bolandaka mpena mingimingi ndeko na biso Miliki de la presse, parce que ye asaka mosala ngo lokola bato tout te, quoi. Voilà, un grand merci à Cadet Tsundi du 21e siècle, le roi lion oyo ya biso. Et un grand merci à Guillaume Tingani, liboso ngomba na nsima ngomba na katikati eza yo. Bon séjour américain à un Congolais de moins au Congo, mais de plus aux États-Unis d'Amérique, qui s'appelle comme ça Tichek Makengo. Jean-Jacques Odimba Moutoua, le régie les hommes monétaires, un grand merci Nabino, un grand merci à Papis Motimbi, un grand merci à David Yavel Sabio, c'est-à-dire vous êtes tellement ébélé. Et puis un grand merci à mon enfant propre, ma fille aînée, Doudou Tungama, la belle, la Cléopâtre, voilà. Merci, c'est la fin de cette émission. Tout le monde a des annoncés dans l'émission. Voilà, merci très cher abonné de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci na bandero balandi nyonso oyo botalaki biso du début jusqu'à la fin. Un grand merci à mon opesi nga poso borando ya maman, à mon bébé chéri, eh, papa Temi fort de grâce Meleki. Ah, wana bébé penza papa donc touche pas. Donc merci aussi pour tout mon bébé, il malgré malgré mais toujours dans mon cœur. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Papi Mangala déjà orphelin riche, Cédric Mbaki Roban qui m'a tongué bomoko, je te salue Sandra Moketo Pesimbote, Laura Bijimine, merci aussi pour le soutien. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Laetitia Lunda, Laetitia Molati, Laetitia Mboka, Fololo ya maman Flore Boutique ya. Wapi na mwana nga Laetitia Lunda ya ngai ya palais dans les fentes na nga pene puis nabosanaki ya Donel Maeva la responsable de la beauté, c'est-à-dire que ye pena mta mukolo beauté et puis Fabrice Coiffure, ah Fabrice donc tonton Dubaï le patron de sa génération, Sati Coiffure, obosani mutu mo bwaka boye moi trop bazara na ba roba wana. Ah, Cédric Mbago au banque. Napesa déjà mbote matonge bomoko. Merci bandeko balandi. Topesi bino merci mingi pour bozaki confiance sur retard biso de début jusqu'à la fin. Kande nebi sarabino Western Union to rokende lamba to lata mais meilleur soutien na bino eza bo s'abonner, bo commenter biso, bo partager biso belema et osala biso toujours bien. Mais ceux qui bo sepela ki n'élément mkola lelo tika topesa merci mingi na l'homme à la taille S. Donc nouveau mari a dit de Lumumba bazaki na sima caméra kino na machine micro ezaki bye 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 tokutani mikolo ezoya. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.